Bonjour à tous. Mbote na batu nyonso oyo bazola na biso église ya Yesu. Merci pour na ba question oyo bo posaka biso poto décortiquer la parole afin que batu ba comprendre liloba na Nzambe. Lelo nazanga mon côté nazana la sœur Laili aza awa na biso pe na frère Logan akosunga biso pour na ba verset biblique. Mais premièrement tokobonde la ponza mais asunga biso. Prions au nom de Jésus. Père, nous te remercions infiniment, toi qui es Seigneur et Dieu de notre vie, Seigneur Jésus, l'incomparable. Béni, garde, protège, Seigneur Jésus, soit avec nous du début à la fin. Fortifie-nous afin que cette émission soit édifiante pour tous ceux qui nous accompagnent. Merci de ton puissant nom. Nous avons ainsi prié et nous disons au nom de Jésus. Amen. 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 Merci pour la question. Oyo tozui, tozouaka chaque jour par ma frère, ma soeur. Lelo, la sœur Laili, à poser ma question, peut-être question après question, pour que l'Église comprenne l'île Valenza. Sœur Laili, bonjour ou bonsoir. Bonsoir mon frère. Oh, déjà tout. Bonsoir mon frère Armando. Merci, sœur Laili. Donc, ce qui ma question est Ali, ma sœur, tu es disponible pour te répondre na Ngolwanza. Oui, toza na ba question oyo euti kotunama epai ya bandeko na biso po na ministère ya basi. Toza na ba question wana po balobi ke ndenge nini mwasi akoki koteya te, bato misusu bazotelemela yango me bato misusu baza pour. Mais lokola bayebi ke frère Armando aza pe moponami kati na basali na Nzambe ayebaka pe kofongola makomi yango wana batindaki ba questionnaire po yo otalisa biso lisusu vraiment na la sainte doctrine soki vraiment mwasi akoki koteya. Donc yango wana nayebi te soki nakoko banda déjà koposer ba question nanga. Ok, merci, sœur Lali. Biso tozolaka jamais contre ba maman. D'ailleurs, tolingaka ba maman parce que ba maman de ba bota biso, ba sunga biso, ba eda biso poto koma pe mibali dans la vie. Donc tozana respect belé pour la maman, baza basi na biso, ba maman na biso, ba na biso, ba yaya na biso. Tozalaka contre bangote pour na makambo Nzambe. Mais sauf que Nzambe ye moko, mokolo Biblia apesa bango ba limite oyo bakoki ko dépasser. Donc tokolaksango par rapport à la parole de Dieu. Donc sur ma question ezali toza prêt pour te répondre. Amen, merci. Question liboso ezali boye. Différence nini eza entre ba don ministériel na ba don spirituel? Vraiment, merci la sœur Laili, le frère Logan Arsungabiso. Différence eza entre badon ministériel na badon spirituel. Biso te tozolo bango izande Biblia yande ezola kisabiso différence wana. Premièrement, tozui Éphésiens. Ou soit poto kenembangu te tozwana nous 1 Corinthiens chapitre 12 verset 4. 1 Corinthiens chapitre 12, verset 4. Pour sentir différence. 1 Corinthiens 12, 4. Biblia et Lobinini, frère Logan va nous aider. Il y a des diversités de dons, mais le même esprit. Continue. Diversité de ministères, mais le même Seigneur. Diversité d'opérations, mais le même Dieu, qui opère tout en tous. Gloire à Dieu. Ça va, mon frère, on ne s'arrête pas par là. Josué, verset 4, 5. Biblia et le Bible. Il y a diversité de dons, mais le même esprit. Il y a diversité de ministères, mais le même Seigneur. Ah, donc tu comprends que esprit n'est apprécié, badon, naïe. Badon spirituel, esprit n'est apprécié, en molimo mon centre. Mais badon ministériel, le Seigneur n'est apprécié. Donc, il y a la différence. Il y a badon, ma catégorie, badon mibale. Badon spirituel, et il y a molimo mon centre. Badon ministériel, et il y a le Seigneur Yesu Yemoko.
tozu yango lisusu na 1 Corinthiens, pardon, tozwa Éphésiens poto kenembangu te. Éphésiens chapitre 4, le verset 8 et 11. Frère Logan, Éphésiens 4, 8 et 11. Éphésiens 4, 8, 11. C'est pourquoi il est dit, étant monté en haut, il a emmené des captifs et il a fait des dons aux hommes. Ah, c'est clair. Il a fait des dons aux hommes. Donc, Yesu a pesi badon oyo na mibali. Mais eza badon nini? Et, chapitre 11, pardon, le verset 11. Verset 11. Il a donné comme apôtres les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs. Amen. Voilà. Donc, awa eza des différences ya badon. Badon spirituel, na badon ministériel. Baza ndenge mon côté. Alors, badon spirituel, eza pona basi na mibali. Voilà tout ça dans Joël chapitre 2, verset 28. Voilà eza badon spirituel, pona basi na mibali. Joël 2, 28. 28, ok. Joël 2, 28. Joël 2, 28. Après cela, je répandrai mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront, vos vieillards auront des songes et vos jeunes gens des visions. Amen. Voilà, c'est clair. Awa eza badon spirituel. Pona basi na mibali. Bango nyonso bakoki kozwa badon spirituel. Mais pona badon ministériel, wana eza uniquement kaka po na mibali. Eza bisote, Biblia ndezo lobango. Parce que na kati ya église, Nzambe a établir badon wana. Et mutu abandi na badon wana eza Yesu yemoko. Voilà. To suka nan kuna sœur, soki ba question ezali, to kenema male. Oui, ma question ezali, olobi, toza na badon spirituel et outil et pas il y a Saint-Esprit. Saint-Esprit m'tape sarabiso badon spirituel et badon ministériel et outil pas ina ye moko Nzambe et pas na ye moko Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Mais est-ce que différence ezana Saint-Esprit na Seigneur Jésus-Christ de Nazareth pour appeler ça badon ana? Voilà. En réalité, biso tozaka kana Nzambe moko. Mais Nzambe wana azana capacité ya ku se multiplier. Voilà pourquoi Biblia est le dit, faisons l'homme à notre image. Azolo bakana yemoko. Le Père, le Fils et l'Esprit. Ezaka ka yemoko. Mais sauf que basala kana dispensation. Natango la loi, ezalaki le Père. Wana izakata le Père. Il est venu comme l'Esprit. Mais natango grâce, eza le Fils oyo aye. Mais tango azomata alobi ke je vous enverrai le consolateur. Le consolateur wana ezande molimo mosantu. Or Yesu tango akei yende azo pesa badon ministériel. Saint-Esprit yende aye pour a édifier église aye na badon spirituel. Alors nani abandi makambo ya ba ministère. Eza Yesu, parce que c'est lui qui est le Seigneur. Alobi nintozu Matthieu, Matthieu chapitre 24, verset 15. Kunande abandi kolobela makambu ya badon. Matthieu 24, verset 15. Alobi. Matthieu 24, 15. C'est pourquoi lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel établi en lieu saint, que celui qui lit fasse attention. Très bien. Yesu alobi le prophète Daniel. Eza mutute. Yesu yende azolobaki Daniel azalaki prophète. Le prophète Daniel. Donc yende Yesu abana makambo depuis ancienne alliance. Parce qu'il faut établir yo na ministère. Tozu Jérémie, frère. Jérémie chapitre 1er, le verset 5. Awande azali le père. Tata menamolimo. Amen. Jérémie 1,5. Avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais, et avant que tu fusses sorti de son sein, je t'avais consacré, je t'avais établi prophète des nations. Voilà. Awande tata azolo bango. Kenga inde na établir yo lokola prophète. Pendant moment oyo molimo mosantu nanu ayena nute po a constituer église.
Donc, badon ministériel, nzambe nde apesa yango na mibali. Mais badon spirituel, moli momo santo aye apesi yango na église basi na mibali. Voilà ma sœur. Amen. Merci mon frère. Franchement, nous c'est ça vraiment la poli. Gloire à Jésus. Leki na deuxième question. Est-ce que moi si akoki kozala pe pasteur ou na kati ya ba 5 ministères? Voilà. Biso tolobi boye. Moi si azalaka pasteur te. Toza contre basité. Mais sauf que position wana eza pona moi cité. Parce qu'il faut nantoyeba nzambe akela moi si pona nini. Il faut toyeba nani raison ya moi si na mokili. Toza na Genèse chapitre 3 verset 16. Nzambe lobi ni kona. Genèse 3 16. Genèse 3 16. Il dit à la femme, j'augmenterai la souffrance de tes grossesses, tu enfanteras avec douleur et tes désirs se porteront vers ton mari, mais il dominera sur toi. Ah, wana nde mokolo mokili azolo bango. Biso te. Donc ba mama ba en fait boyo kalaka biso kanda te. Po isa biso te. Mokolo mokili alobi boye. Moi si ba désir na yo et pas mobali. Mais mobali akokonza yo. Akozala likolo na yo akodomine yo. Donc moi si akoki kozala pasteur te parce que pasteur eza mutu oyo azo dominer na ba brebis. Moi si akoki kozala na position wana te. Alors nzambe asalaki déjà ordre na kati ya église. Topesi 1 Corinthiens chapitre 12 verset 28. Oyo ezali ordre oyo nzambe asali na église. 1 Corinthiens 12, 28. Toza na saine doctrine. Na kati ya saine doctrine, église etambola kaboy. Tokei mon frère. Et Dieu a établi dans l'église premièrement des apôtres, secondement des prophètes, troisièmement des docteurs, ensuite ceux qui ont le don des miracles, puis ceux qui ont le don de guérir, de secourir, de gouverner et de parler diverses langues. Voilà. Oyo ezali organisation ya église. Nzambe nde a établir bango. Mais baza kaka mibali baza basite. Moi si azalaka pasteur te parce que azana sémence ya kopesa te. Makambo ebanda depuis na jardin d'Éden. Sacerdoce ya liboso na awana sia mokili. Eza sacerdoce ya Moïse. Moïse azalaki kuna prophète majeur. Mais atie kuna nzambe yebisi atie kuna souverain sacrificateur Aaron. Mais Aaron pe azalaki na banati. Aaron azwaki kaka mibali. Bangonde ba memaki sacerdoce. Donc moi si azalaka pasteur te. Na tango Yesu kaka ndenge moko. Yesu azwa jamais basi. Azwa kaka mibali. Na tango ba apôtre pe ndenge moko. Donc moi si akoki kozala pasteur te parce que spirituellement parlant azana sémence ya kopesa te. Yango wana Yesu alobi boye. Un homme sorti pour s'aimer. Aza mobali. Yende apesa ka sémence. Moi si azala na sémence ya kopesa te parce que aza na domination te mais aza na soumission. Merci ma sœur. Amen. Tango lobi ke moi si akoki kozala pasteur te ye aza na soumission parce que aza na sémence ya kopesa te. Mais soki totali leur Moïse akimaki na Égypte po akende ko se réfugier epai ya Jétro azalaki beau-père na ye. Tomonaki Sephora azalaki koberger bampate. Bon, spirituellement tokokoloba ke ba brebis eza lokola biso batu. Ye azalaki lokola pasteur na place wana tokoloba nini. Voilà. L'apôtre Paul alobi boye. L'ancienne alliance, ou soit la loi de Moïse, n'est que l'ombre des choses à venir. Makambo oyo eleka kuna ezala ngo kaka ombre. Ezali la représentant exact ya makambo te. Moi si physique ezali moi si oyo azali sexe féminin faible par rapport ya mobali. Mais selon la parole moi si azali église, azo symboliser église. Alors tango Sephora
azozwa fait ba brebis azosymboliser na ye kaka église parce que en plus Sephora pe aumelaki te ntango Moïse ayakaki asalaki nini acédé place te. Amen. Voilà. Donc lokola acédé place parce que eza place na ye te ye azalaki kaka église akocédé place na Yesu akocédé yango. Donc moyen to continuer yango wana biso toza lokola kaka ba pasteur, ba prophète, ba apôtre, ba docteur, ba évangéliste. Parce que le vrai ministre est Yesu. Yesu yende azali le vrai ministre. Biso toza ba lionceau, c'est-à-dire bana ya lion parce que yende azali lion. Mais tango akoya akozwango. Donc Sephora ezaka ka figure ya église. Tango Moïse aye a cédé place parce que eza place na yete. Amen. Merci frère Armando. Toleki na troisième question. Soki pasteur abeli to akufi, est-ce que maman pasteur akoki kozwa place na ye? Bon, kuna penza tolobi yango te wana penza ya munene penza. Te ya munene. Parce que tout le monde peut Moïse akufa kiti. Pona nini Sephora azwaki place te. Moïse tango akufi soit nzambe azuye parce que ti lelo corps ya Moïse bamonaki yango te. Mais Sephora azwaki place te. Aaron tango pe akufaki. Mais pona nini basi bazwaki te. Kaka mibali. Tala. Nzambe alobi boye. Tozwa Esaïe. Esaïe chapitre 51 verset 2. Biblia alobi ni. Frère Logan, Esaïe 51 le verset 2. 51. Portez le regard sur Abraham, votre père, et sur Sarah, qui vous a enfanté, car lui seul, je l'ai appelé, je l'ai béni et multiplié. Voilà, gloire à Jésus. Portez les regards sur Abraham. Nzambe alobi, lui seul, je l'ai appelé. Kaka ye Abraham na bengi. Abengi Sarah te. Abengi Abraham. Pour Abraham aza mobali. Donc, makambo ba couple pastoral etoyebi yango te. Parce que Nzambe abengi ne mobali. Abengi mwasi te. Or, na kati ya église, tango pasteur mobali azo ne petre ba brebis ya Yesu, Nzambe akotinda ye kaka mibali po bazala ba compagnon de service. Parce que ye mwasi akoloba te na kati ya assemblée, Biblia elobi ni. Toza na 1 Timothée. Tozwa chapitre 2 verset 12. Biblia elobi ni kuna. 1 Timothée 2:12, je crois. 1 Timothée 2:12. C'est ça, non, frère Logan? 1 1 Timothée 2:12. Qu'est-ce qu'on dit là? Je ne permets pas à la femme d'enseigner ni de prendre de l'autorité sur l'homme, mais elle doit demeurer dans le silence. Ah voilà, je ne permets pas à la femme d'enseigner. Moi, si à koki côté yati, na attention, à koki côté yati, na katia assemblée des saints. Mais tolobi te que moi si à koki côté yati nanda côté. Biso toza na assemblée des saints. À koki kozwa autorité likolo ya mibalité. Alors, bato bakoloba te awa ezali l'apôtre Paul pour azoloba G eza Paul, ça va. Topesi Apocalypse. Apocalypse chapitre 2 verset 20. Ah, kuna pe kaka Paul azoloba ngo. Paul te, awa Paul azate. Awa nde Yesu nde azoloba ngo. Yesu nde azoloba. Apocalypse 2 20. Balobini. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu laisses la femme Jézabel, qui se dit prophétesse, enseigner et séduire mes serviteurs, pour Voilà. qu'ils se livrent à l'impudicité et qu'ils mangent des viandes sacrifiées aux idoles. Très bien. Awa eza apôtre Paul azoloba ti. Awa nde Nzambe nde azoloba. Yesu azoloba. Ke otiki mwasi a enseigné na kati ya église. Or, ordre ya kopekisa mwasi a enseigné na kati ya église, eza Paul te alobango. Eza Nzambe alobango. Tozonga na 1 Corinthiens chapitre 12. Frère Logan prend le verset 37. 1 Corinthiens 12. Voilà, tu as le verset 37. Mais il n'y a pas de 37. Non, prends 2, pardon. Prends 2 Corinthiens 12, 30. Ah, non, 2 Corinthiens. non, pardon.
Prends 1 Corinthiens 14, 37. C'est mieux. Voilà. Vas-y. 1 Corinthiens 14, 37. Si quelqu'un croit être prophète ou inspiré, qu'il reconnaisse que ce que je vous ai écrit est un commandement du Seigneur. Voilà. C'est clair. C'est un commandement du Seigneur. Donc, eza l'apôtre Paul te apeki saki basi bate en assemblée te. Eza nzambe. Eza apôtre Paul te. Donc, moi si akoki kozala na ma position wana te. Azala nde na position ya soumission. Sœur Laï. Amen. Bon, motuna ezali boye. Soki kasi mwasi na kati ya assemblée de saints akoki kote ya te. Siko rôle ya mwasi na kati ya assemblée de saints, na kati ya église akoki kosala nini? Soki akoki kotelema te koteya. Siko na kati ya église esengeli kaka vanda kaka kimia ndenge Bibili ezali koloba na biso ete mwasi esengeli avanda kimia na kati église. Donc na kati église aza na eloko ya kosala te pe ya kobakisa te. Te ma sœur, na kati ya église ou soit que ça soit église locale ou église corps du Christ, mwasi aza na rôle. Oyo akoki kosala to pesi déjà Joël 2:28. Maintenant, l'apôtre Paul ayebisi biso awa eloko oyo mwasi akoki pe kosala. Toza na Actes des Apôtres, chapitre 21, le verset 9. Acte 21, le verset 9. Apôtre Paul le béni. Il avait 4 filles vierges qui prophétisaient. Voilà, comme... Non, Comme- pardon, commence au verset 8. 8 et 9, 8. pour que ça soit encore clair. 8, 9. Nous partîmes le lendemain et nous arrivâmes à Césarée. Étant entrés dans la maison de Philippe l'évangéliste, qui était l'un des 7, nous logeâmes chez lui. Il avait 4 filles vierges qui prophétisaient. Très bien. Apôtre Paul Azoloba Awake, frère Philippe, Azalaki évangéliste. Au moins, il y a un ministère zondi. Donc, Philippe Azalaki évangéliste. Tu le dis que le ministère de la parole. Ah, tu le ministère de la parole. Et ça, c'est un apôtre, prophète, pasteur, évangéliste, docteur, et ça, alors, awa l'apôtre Paul, tant que na Césarée, na compagnon de service, comme il n'a pas frère Philippe, azalaki évangéliste Philippe. Mais azalaki na bana basi, babanaki ko prophétiser. Ah, donc basi pe bakoki ko prophétiser. Donc bapeki si bangote. Moi si na kati ya l'église, akoki ko prophétiser. Wana eloko liboso, prophétiser. Maintenant, l'apôtre Paul a pesi biso le sous titre. Donc un titre, titre chapitre 3. Alors, Tite, chapitre 3. Tite, chapitre 3. Voilà. Tu es là, frère? Oui, titre Voilà. 3. Voilà. Prenons Tite, chapitre 3. On va voir ce que l'apôtre Paul peut, à l'obi peut, oyo mwasi, a occupé comme ça là. Donc, peki si basike, œuvrer dans cette église. Non. Moi, si je suis un rôle dans l'église. Voilà. Attends, mon frère, je vais chercher ça. Nous sommes dans Tite. Tite, chapitre 2, le verset 3. Tite 2, 3. Paul le béni. Dit que les femmes âgées doivent aussi avoir l'extérieur qui convient à la sainteté, n'être ni médisantes, ni adonnées au vin, qu'elles doivent donner de bonnes instructions. Voilà. Dans le but, vas-y, dans le but. Dans le but d'apprendre aux jeunes femmes à aimer leur mari et leurs enfants, à être retenues chastes, occupées aux soins des domestiques, bonnes, soumises à leur mari, afin que la parole de Dieu ne soit pas blasphémée. Très bien. Donc, moi, si je peux avoir un rôle, les femmes âgées, ça instruction. Na jeune femme, jeune maman. On est un rôle, il y a moi si. Et Zalananda, pour la église. L'apôtre Paul a même aussi dans Romains chapitre 16, verset 1er. Frère Logan, Romains 16, 1. L'apôtre Paul dit quoi là-bas? Donc, moi si Azapé un rôle, na église. Azan un rôle, na Kibonzambe. Mais sauf que, na 5 ministères à Kuna Penza, moi si, to sengi Penza Bolini, si Kuna Penza Bozate. Voilà.
Je vous recommande Phobé, notre sœur qui est diaconesse de l'église de Sancré. Très bien. Donc, l'apôtre Paul a salaki pena basi. To moni awa déjà diaconesse Fouébé. To zape na ba diaconesse mosus ba Priska. Baza ebele. Donc, eza ba diaconesse ba salaki na apôtre Paul. Donc, wana ezali rôle ya basi eza ebele. Même ceux qui tozui Proverbe chapitre 14 verset 1er. Bible eza clair. La bonne femme, soit la femme sage, bâtit sa maison. Donc, moi, si Azal ma rôle est belé à s'occuper de ça, quand il y a l'église, il y a un colo. Merci, ma sœur Laï. Merci, frère Armando. Toleki na 4e question. Bon, na recombina ngo parce que ça presque ndenge moko. Ba mama surtout biso tolobaki. Biso batu tomona lisekwa ya Yesu. Biso nde tokutanaki na Yesu lera asekwi toke kotala tombo na ye. Tokuti tombo ouvert azate. Alobi na Marie de Magdala. Kende koyebisa bandeko na ngai ke toke baya kokuta ngai na Galilée. Sikoyo, ndenge kaka frère Armando zoloba ke mwasi akoki kote ya te, mwasi akoki kosakola sango malamu na kati ya assemblée te. Bongo Yesu tango atindaki Marie de Magdala akende koyebisa bapôtre. Est-ce yepe aza ministre ya parole ou bien atindaki ye kaka po kaka atinda ye? Po biso pena ba mama totelemaka kaka nde sika wana. Yesu atindaki nde biso po amonisamaki pa mibali te. Ne biso tokende komona ke ye asekwi pe atindi biso bokende bosakola sango malamu oyo epai ya bandeko na nga baya kokuta ngai na Galilée. Sikoyo, eske toza kaka na droit ya kozala na kati ya ministère wana te? Olobi nini esika wana, papa Armand? Voilà, maintenant, biso tokende na ndenge ya Biblia, esika oyo ba mama bakanisaka ke a partir ya kuna bango pe bakoma ba apôtre. Tozo kende kaka kuna. Maintenant, tozo tanga ngo poto expliquer ngo malamu, tango mosusu ezana eloko moko na kati kuna ba mama ba mona kango te. Maintenant lelo tozo tuna ba mama pona nini makambo wana. Tokeina Jean chapitre 20 verset 17. Toko tanga ngo na malembe, toko expliquer ngo pe na malembe. Jean 20 le verset 17. Jean 20 17. Jésus lui dit, ne me touche pas, car je ne suis pas encore monté vers mon Père, mais va trouver mes frères et dis-leur que je monte vers mon Père et votre Père, vers mon Dieu et votre Dieu. Voilà. Verset Olonde et troubla kaba mama. Que non, biso pe batinda biso. Maintenant, tozo tuna ka mutuna. Mais pona nini Yesu aboyaki mama asimba ye. Kuna nde totelemi. Tango Yesu asekwi. Marie aliaki asimba ye. Alobi te kosimba nga nanu te. Mais pona nini apekisaki Marie. Après, ake epa ya Thomas. Thomas yo yaka kosimba nga. Ah. Aboyi ke mwasi asimba ye. Mais mobali asimbi ye. Omoni ba makambo. Ade kuna nde tozo zongela ba mama, tozo yebisa bango ke bino lokola boza mibali te, bokoki kosimba souverain sacrificateur te. Parce que souverain sacrificateur, il faut akende nanu na lieu très saint. Makambongo yango. Alors totika nanu kuna. Awa ba mama il faut pas comprendre que Yesu azo yebisa Marie kende ko yebisa ayebisi ete kende koteya. Eza différent. Kende koyebisa bandeko nanga. Balobi te ke kende koteya bandeko nanga. Maintenant, toko ça la différence entre oyo ba yebisi mwasi kende koyebisa na oyo Yesu ayebisi ba apôtre. Tozu Matthieu. Matthieu poto sansawa après toko zongela yo ma sœur Laïdi. Frère Logan, tozana na Matthieu.
Nous allons Matthieu, mon frère. Matthieu 28, 19. Matthieu 28, 19. Voilà, Matthieu 28, 19. Voilà. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Voilà. Maintenant, tout ça la différence. Yesu kuna ayebisi mwasi. Kende koyebisa ba frère nanga. Mais awa azolo bana mibali nini? Bo kende koteya. Ah, différence ezali. Awa bazoli bango, enseignez-leur, allez faites de toutes les nations. Donc différence ezali. En plus, eza ba mamate ba mona Yesu mbala liboso. Eza nde mibali nde ba mona Yesu avant que ba mama ba mona ye, parce que wana pe eza détail oyo ba mama pe il faut batanga kango, c'est important. Tous wana nous Matthieu pour te comprendre. Matthieu chapitre 28 versets 10 et 11. Mibali nde ba mona nanu Yesu nde ba kende kopanza sango. Mwasi batinda yete po azala apôtre. Lokola batinda ye aleye pa komi apôtre. Parce que différence ezali entre apôtre na disciple. Baza ndenge mokote. Disciple eza muntu nyonso oyo andimela Yesu, alandaka Yesu. Mwasi akoki kozala disciple, mobali pe akoki kozala disciple. Problème ezali. Mais apôtre eza muntu mususu. Apôtre eza muntu oyo babenga ye pona ministère apostolique. Mwasi azalaka apôtre te. Mais mwasi azalaka disciple. Mobali nde aza apôtre. Pona nini? Mais parce que Yesu azalaki na ba apôtre 12. Tango Juda akufi. Mais pona nini bazwaki Marie de Magdala te ba remplacer? Te bazui Matthias ba remplacer parce que mwasi azalaka apôtre te. Mobali nde azalaka apôtre. Mais mwasi akoki kozala disciple. Ça c'est la différence. Disciple na apôtre baza ndenge mokote. Amen. Frère Logan, Matthieu 28, 10. 28, 10. Alors Jésus leur dit, ne craignez pas, allez dire à mes frères de se rendre en Galilée, c'est là qu'ils me verront. 11. Pendant qu'elles étaient en chemin, quelques hommes de la garde entrèrent dans la ville et annoncèrent aux principaux sacrificateurs tout ce qui était arrivé. Ceci après cette assemblée. C'est bon? Allez, continue. Ceux-ci, après s'être assemblés avec les anciens et avoir tenu conseil, donnèrent aux soldats une forte somme d'argent, en disant, dites, ses disciples sont venus de nuit le dérober pendant que nous dormions. Gloire à Jésus. Donc, ils ont convaincu que mibali pe basonta qui présence wana. Donc, basi bakoki ko zwaka en fait makasi na ba élément wana te. Parce que ça na makambo mususu kuna par rapport à la révélation biblique, il faut comprendre que moi si batinda pour la parce que Yesu a péki sa moi si a simbaye parce que souverain sacrificateur avant que à côté un lieu très saint moi si a koki ko simbaye. Merci ma sœur. Amen. Merci mon frère Armando. Toleki na 5e question. Mais Déborah na Myriam bazalaki ba prophétesse. Est-ce que les lopé ba prophétesse bazali? Voilà. Déborah, Myriam, bazalaki ba prophétesse. Yango wana biso to lobi boyi que ezana ba don spirituel na ba don ministériel. Maintenant, na katia ba don spirituel, tozana don de prophétie. Alors Myriam na Déborah bazalaki na don de prophétie. Mais na kati ya ba don ministériel a kunande tozana ministère prophétique. Donc différence ezali. Don il y a prophétie na don ministériel prophétique. Eza différent. Lelo ba don ministériel eza pona mibali. Moi si ya koki kozala na don de prophétie mais pas don ministériel. Alors Déborah na Myriam bazalaki na don de prophétie
mais bazalaki ba prophétesse ya ministère te parce que prophète de ministère ezalaki ne Moïse ezalaki ba Myriam te. Myriam azalaki prophétesse selon don ya prophétie ya Saint-Esprit. Ma sœur. Amen. Mais nalanzio bien aboke binyonso ndengo lobi ke Déborah na Myriam bazalaki na don prophétique mais don ministériel prophétique te. Mais soki totangi na Luc. Hein? Oui, na Luc, Zéla, s'il te plaît, frère Armando, Luc 2. Luc 2. Oui, na Luc 2, s'il te plaît, mon frère, une minute. Na Luc. Luc 2, ce qui, frère Logan, a koki kozwela biso. Oui, Luc 2, 36 à 37. 2, 36 à 37. Il y avait aussi une prophétesse, Anne, fille de Phanuel, de la tribu d'Asser. Elle était fort avancée en âge. Elle avait vécu 7 ans avec son mari depuis sa virginité. Restée veuve et âgée de 84 ans, elle ne quittait pas le temple et elle servait Dieu nuit et jour dans le jeûne et dans la prière. Oui, okoki ko continue, mon frère. Vas-y, frère Logan, continue. Étant survenue, elle aussi à cette même heure, elle louait Dieu et elle parlait de Jésus à tous ceux qui attendaient la délivrance de Jérusalem. Lorsqu'il eut accompli tout ce qu'ordonnait la loi du Seigneur, Joseph et Marie retournèrent en Galilée, à Nazareth, leur ville. Amen. Merci, mon frère. Frère Armando, esika oyo Bibli ezoloba na biso ke prophétesse Anne pe azalaki wana nuit et jour na kati ya temple. Asakolaki pe boyei ya Jésus-Christ de Nazareth. Lokola ateyaki asakolaki. Est-ce que wana eza don ministériel te ezaka don prophétique? Te wana ezali don prophétique. Eza don prophétique, c'est-à-dire ancienne alliance. Tango tozo lobela makambo ancienne alliance ebandi depuis Moïse jusqu'à ce que Yesu aye kokufa na croix. Donc Matthieu, Marc, Jean, na Luc, eza kaka ancienne alliance. Kuna nouvelle alliance na le bandité. Nouvelle alliance et bandit tango Yesu na kulusu alobi tout est accompli. Ah, kuna ne ancienne alliance esili. Donc Anne prophétesse azaka na ancienne alliance. Parce que toza même na Élisabeth. Bango yepe azalaki fille ya Aaron. Zacharie pe azalaki Lévi. Donc na kati ya temple ezalaki pe na ba prophète na ba prophétesse ya don. Mais bazalaki ba sacrificateur te. Ba sacrificateur bangonde bazalaki na ministère. Mais Anne azalaki parmi ba sacrificateur te. Ye azalaki prophétesse, c'est-à-dire que azopesa ba prophétie en accord avec Joël, chapitre 2, verset 28. Je répondais mon esprit. Donc wana ezali ba don ya esprit. Eza don spirituel. Yango wana tozoloba ke différence ezali entre don spirituel na don ministériel. Anne azalaki prophétesse, il y a don spirituel. Mais azalaki prophétesse, il y a ministère parce que abanaki ko enseigner liloba nzambe te. Abanaki ko enseigner te. Est-ce que Anne déjà la carte Bible a le cas déjà likolo ya cher azotanga makomi pe azo enseigner te? Ye azo pesa kaka ba prophétie parce que ezali don spirituel, ezali don de l'esprit. Et ça, donc, ministérialité. Ça va passer. Amen. Namoni ba question na biso ba mama batunaki pe ba pesaki esili ko pesa na molai nyonso pe na pole nyonso ba verset biblique ezali nyonso vraiment epesami maloba nyonso euti epai ya papa na biso Armando te mais euti na kati ya Biblia.
nakanisi tosuki mpona mokolo na lelo baquestion nyonso tosili korépondre yango mbala ya nsima soki mituna ezali tozali mpe tokoya kaka kofongola makomi ndenge jésus christ alakisa biso toyeba na kopesa pole esika molili ezali. Frère Armand, en tout cas, merci. Ma question, ma maman va pesaki, nyon ceci que tout na manakombo na Yesu. Ok, merci ma sœur Lali. Biso toza disponible. Ce qui ma question mususu eye likolo, vraiment benga biso to leka poto expliquer, to répondre et église nzambe bazala na connaissance pe oyo nzambe asala biso grâce ya koyeba mwa mukie ya makomi. Merci le frère Logan, merci ma sœur Lali. Merci. Merci. Yeah, bye bye. Bye bye. Bye bye.